Wata posto eza ndenge nini? To comprendre, omoni yo ozongi kasi. Boyoki mini? Okimi. Okimeli nini? Oh. Okimi. Omoni bato baoke likasi, yo mama okimi, oye Kisasa. Boss ye mama Chindinga. La duchesse aza mwana mabe. La duchesse aza motema mabe. Comment yo ata bato basaka ba masakira bango. Bolingo ekipaka te. Makro alaka na Brigitte. Mwana moko moke boye monsieur loka boye ba 32 ans boye. Akozwa mpe mama oyo awa aza théâtre bala te. Soki alei ne petit, eza normal. Saisa ya koteli ye. Bikotela mwanza ti basali. Bikotela mwanza. Bikotela mwanza. Boso bayi bapanza bango to basalisa bango kuna somo. Te, bango te. Ah, bango to balalana. Sasa inaloba. Oloba nini yango? Sasa inaloba. Oloba nini? Makambo Braza. Loba. Oh! Sasa olanda nga kisi. Mama Braza. Oyebi lisolo. Asala nini na Braza? Oyebi lisolo Braza. Ongoboma libala na ye. Oyebi lisolo. Asala nini? Oyebi lisolo Braza. Yanga na ye. Olonga pa Fally. Eh. Oh! Nawotela kofi na nga vraiment. Nakumisa Fally na nga aye, tozongani. Nasaka so chez te, tozongani, mais nasaka so chez te. Nasaka so chez te. Okumisa mpe su te. Jamais impossible. Oui, nakumisa point. So azwi ballon d'or d'or te bata ballon d'or. Disque d'or. Disque d'or. Ndenge balobaki azwi. Bakeni mpe na baosepela déjà. Soki alobi azwi na ye, ke naleka na bana kolobela ye makambo. Eza impossible. Te, eza impossible. Ti mokele ekufa. Ti mokele ekufa. Oyo nasi nasala ekoki. Toza na cleboa.com, la chaîne d'actualité pour une information, ensemble avec Bakali Prince. Toza ana Kisinjora, leader américain auti poto ya Lubumbashi, auti Katanga. Et puis toza na ba grand prêtre Gaëtan Sanduku, mwana poto ya ntongo, garçon de taille. Garçon de taille. Eh, garçon de taille. Garçon slim. Moninga ya Chims Kabengele, l'homme des immeubles, toza na ye awa. Voilà, alors totambola tambola, tosola na biso. Ouais, toza awa, toza na croisement ya Willery Kabinda. Voilà. Ye aza mwana komi na Kina. Mwana komi na Kina ntongo. Ya mwana komi na Kina. Ya ntongo. Ala baya ya bango wana. Voilà. Toza bien na otala master nanga Gaëtan Sanduku. Bel homme, mignon, toujours propre, toujours beau. Babitu bazalaka na poto, mais soka ekini anzuluka boye, azalaka boye. Donc nga nauti nanga poto na ngai ya Lubumbashi. Oti poto Lubumbashi. Biso na bato bake Europe, tomatika avion moko, tolimwe kaka na mapata. O Lubumbashi omi poto. Tomati avion moko, babali biso kaka, biso tu toya likolo, tobomba na mapata na ndeke. Il suffit ya bomata. Tomata kaka. Kasi bango bagate eza kaka 8 heures du temps, biso 2 heures. Différence kaka ba heure. Bino la différence ya ba heure. Bon, toyende ovanda nanu mpena, tosola bien, mais totambola nanu nini lisusu? Katanga gu. Katanga gu, poto Lubumbashi. Tika nazonga. Ozonga wapi? Nazonga Katanga. Poto Lubumbashi ebi bato. Na mati avion. Babi poto Lubumbashi. Na mati avion. Ok, c'est bon. Différence eza te na moto amati Air France, eza avion moko moko. Avion kaka. Pepo kaka. Ezaka pepo. Bon, alaki na avion mpe ya gaillard. Avion wana se avion monene, ekotisa ba 300 personnes. 300 personnes. Ouais, ya monene. Yo alaki na business class. Eh, wana ye mo boss moto azali. Wana oyebi su te. Héritier moto alaki nga te. Omata kala. Na bato nyonso. Yo omata kala. Na mata avion kala. Bato babionjo akimi na Lubumbashi. Na ngai nakima, me natali kaka, nayebi te, nayebi te. Okimela wana bula poto. Nayebi te. Gaeta Sanduku. Alors toza na Gaeta Sanduku, ye wana grand prêtre ye yo. Gaëtan Sanduku, grand prêtre, toza na ye ensemble. Fidèles internautes, cleboa.com, Jamal Mukuna, papa social, grand prêtre Jamal Mukuna, papa social. Tozotambola, baya Willy Musheni Koda Mboka. Ya Willy Musheni Koda Mboka, mama Emily Nzemba ya tous pepele ya Mbetelo. Ya Willy Musheni nde yaya. Yaya nde yaya ya Willy Musheni. Yaya. Kasi vie mpe azia na japonais. Oh. Wili Musheni aza yaya moko incomparable. Bon. Abandi na biso ba 30 yango. Kayembe ameme nga veste oyo. Alembaka mpe mutu te. Angam na yeli oboni boye ko. Ah, omoni siko, omoni siko. Ah, bato tout témoin. Ah, na pelo na Lubumbashi esopi yo. Bikumisela boye pwani. Omeme nga elamba. Ah, vie Wili mutu apesi yo, tokam na yeli na Lubumbashi. Nasomeli ye costume polo. Olingo ba ya Wili. Olinga ya Wili mingi oni. Nga napesi yo elamba na ye ni oyo nasomeli na Katanga. Ozopanda nga sango boye. Eh? Ozopanda nga sango. Bapiyaki yo na Afrique du Sud. Eh, na Afrique du Sud. Bapiyaki biloko Afrique du Sud ngo nasombeli yo. Eh, obosomengelo oyo kimoyibi. Osani bapiye piye. Ongo tye ye Wili mutu apesi yo. Ebi veste yango esali nga bien moko. Tai. Esali bien. Nga mutu nayeli au nom de Dieu. Costume Eza yo. témoin. Eza yo eh. Alinga nde Dieu mingi. Olinga Wili Musheni yango. Olinga Wili Musheni. Gaëtan Sanduku grand prêtre bientôt. Tozo bouleverser ba données ya Jamal Mukuna papa social papa confort. Made in London ya Jamal Mukuna, merci à vous et merci également ya Gauthier Mascotte. Masa na yo. Masa na nga famille. Bokola na ye. Na ba ya Gauthier Sanduku. Na ba Trésor Sanduku. Famille Sanduku, famille ya mbongo, famille ya bato ya mayele, famille ya bato bayebi business, famille ya bato basala kombo na monde oyo. Soki famille asala kombo te mitali yo. Alors Njola toi Njola toi une émission du genre tozo tambola tozo sola na biso toza très à l'aise parce que toza bana commune à Kin bana centre ville bana Barumbu commune à Kin Barumbu Barumbu to Kombepe. Voilà, alors sur ce, merci également. Njogo Salaki na déplacement, tomoni Wata amemi yo na Pota Lubumbashi. Pour la première fois au mata avion, au bata maison mère ba piroger ba sekaki yo. Piroger wera otika komeme mokomo te ata katanga nde wata meminga Piroger akokembaka nde kaka na maison mère wana. Wera memaki dia bakisangani. Ah, akendaka te. Osufra osufri akasa wera meme poto. Amema Sankara te amema ye. Ya revaka te. Piroger il souffre. Il souffre. Hein? Oui, alobaka trop aleka. Eloko nationalité bana poto boye elingi français lingala. Kasi kovanda katanga. Piroger nde aza nako. Piroger naza na aokasa zeni to asuka oyo. Akokende. Akokende. Ta okende. Akokende. Akende te. Akokende te. Japonais. Est-ce que wera komema jamais akenda. Akenda te. Akenda kaka. Aza ne mutu akimaka na ye te. Akima te na poto. Yes, akoki okima. Piroger akokima pe. Piroger asani. Akokima pe. Alors, fidèles internautes, toza na grand prêtre Gaëtan Sanduku, mwana poto ya tongo, bonjour. Bonjour, Massa na ngai. Alors, baotalo partout dans le monde, toza na cleboa.com, toye vraiment avec une délégation, une forte délégation, toyo zoyo, boni ba séjour na Kino s'est passé très bien et puis on s'est présenté pays outi également. Bon, nga outi Paris, toujours Paris. Naye na secteur na nga place ma na kola vraiment au base na nga komi na Kinshasa. So totambola boye totambola vana mabele quoi. So moi nzoka ye seka ayebi sanduku nde nkolo mabele. Yango totambola. Tozwa mwa temps na biso. Oka mpe na moi masa na nga moi toujours idéologie. Ozwa mayele aka na idéologie. Merci beaucoup. Nasepeli makasi masa na nga. Alors merci Gaëtan Sanduku grand prêtre to continuer na to sola sola na njoka aussi. To na Willery awa Willery boyoka centre ville grand monde. Na nga musko ya commune na Kin yango toza awa de la nation tonton mana manga ya Pichu Boss Lady Franklin Marcela Steve Labe Musale continue toujours Isaac Parker Fondation Isaac Parker Kenny Mbumba Arme Lourd merci Dede Lucas Cashmani Jean-Paul Welly de London Chips Kabengele l'homme de Genève Dede Lucas Cashman ba 4 mois tosololaka te aza na voyage te nayebi nanga te oyebi wata ndenge abambi yo mbongo wata abambi nga mbongo te oh. Moto abambi nga mbongo. Matirin. Matirin onani. Chananga. Aza na mbongo. Nakatanga mbongo te. Oh. Na Lubumbashi wana. Aleki bato to Lubumbashi. Matirin Chananga. Patron. Aba niveau ba ya Willy Musheni. Tina ye awa ye. Na tuni ya niveau ya Willy Musheni. Bongo eza niveau par niveau. Olingi ya Willy Musheni trop hein. Gaëtan Sanduku aleki kutu. Eh? Gaëtan Sanduku aleki ye. Ah. Eh, omoni place na zui yo. Tika ba polémique, tika ba polémique. Tika masalanga. Ok. Ta vie ayebi nga. Bayebi yo hein. Vie nde ali. Vie ayebi nchoka ko. Ah, vie ayebi nchoka ko. Njora naleli pasta ya ye esilaka te, akende malamu. Ake malamu. Ne olobi ozaka voyante, ozaka voyante mama, nayebi yo. Que ton âme repose en paix, papa. Biso bana catholique. Abe Ige Ndongisila Ndombele. Bosokunda papa. Ebembeke. Ok, kitoko, tosola na Njoka toujours. Eke Vatican. Eke Vatican nde tolobaki te. Eke Vatican. Eke Vatican. Bo bakunde kuna pwani. Il faut kuna ma Vatican. Bo Congo esali nini? Ya ba Congolais. Obi moto wana abengisaka na moto oyo azwaki charge na Lubumbashi, komone nani? Matirin. Matirin. Chananga. Ah, Moswahili. Matirin. Chananga. Matirin. Chananga. Patron boss. Patron boss. Zela ya biso tovaa boye. Alors, on continue toujours l'entretien avec Kissindora, leader américain. Merci également Kenny Mbumba Armelour. Kenny Mbumba Armelour, merci à toi. Merci Isaac Parker. Merci Fondation Isaac Parker, merci à toi. Merci à Gauthier Mascotte, Maman Emeline Nzemba, à tous Pepele Mbetolo, merci à toi. Merci infiniment. Ya Willy Pensiene, champion Adol Mokondo La Rochelle. Ya Jamal Mukuna, papa social. Alors, obagi mutu wana ya Lubumbashi, Matirin. Ouais, wana masala nga na kati ya Katanga, Matirin. Matirin. Chananga. Matirin Chananga mobali kitoko. U Matirin Chananga mobali kitoko. Yama ti. Ouais, Matirin Chananga na kati ya Katanga. Omona sopeli nga 3000 $ wana bato baoloba. Yalai 3000 $. Ah, bamba nga 20 20 boy. Ba 100 $, 100 $. Yalai nde 3000 $. 3000 $ na niveau na batapoto batidela ona. Niveau Matirin. Aboni kobomelanga makambo oyo na niveau Chananga vraiment. 3000 $. Abenga 3000 $. 3000 $. Kasi mbongo yango nosominga ba veste oti. Nasombeli okosi mozo bawili mosele, nasepeli. Te, nabosalaki. Te. Mais au moins Njoka, awa na nsima na yo ozalaki libanda ya mboka, ozalaki na poto ya Lubumbashi. Ok, totema na biso awa ensemble avec Kisi Njoka, leader américain. Njoka, ozalaki na poto ya Lubumbashi. Awa na nsima na yo babi Kofi mpe aokende poto ya Likasi apa koti Afrique mobimba. Ah, ye aza papa top ti, azalaka toujours na top. Ye avoyageaka trop. Ye kutu Kofi mama voyage kutu donc. Ye yo yebi, nayebisaka bato déjà Kofi aza incomparable. Bavoyage ya baAfrique wana bilo pamba. Évidemment monene ya moko na 2021 oyo concert eza moko makasi na Europe au monde entier ezozela après 11 ans ya kobeta na ye kuna na Europe le 27 novembre. Paris La Défense. Paris La Arena. Défense Arena. Au monde entier ezozela oyo bato bakosepela, bakozala déçus te mpo nani Kofi Olomide nani pas décevoir bato te quoi. Bolandi disque d'or afali te, producteur alobi ke bientôt. Oh, bientôt. Bozoseka sokoni. Oh, bientôt. Kasi bientôt kasi. Bientôt bon, depuis baloba bientôt depuis avril. Bonga na programme na mwa basala disque d'or. Oh. Eza bamaison moto epesa bato. Kasi wana vie na yo ti. Fali. Eh. Programme te fe nanga. Bolobi oyo osekani. Asekanga bana amama wata mingi na yanga nana Messi chanta yemba. Yo watala Kofi na yo. Nga watala Kofi na ngai. Yo. Ya ngai. Olonga pa Fali. Oh, nga watala Kofi na nga vraiment. Watala Kofi na ngai. Nakumisa Fali na nga aye tozongani. Nasaka so chez te, tozongani, mais nasaka so chez te. Nasaka so chez te. Okumisa mpe su te. Jamais, impossible. Oui, nakomisa point na oloba so aseloka bien, nalobi na nga so azwi ballon doki d'or te natini bata ballon. Disque d'or. Disque d'or. Ndenge baolobaki azwi, bakeni mpe na baosepela déjà. Soki alobi azwi na ye, ke naleka na bana kolobela ye makambo. Eza impossible. Te, eza impossible, ti mokele ekufa. Ti mokele ekufa. Oyo nasi nasala ekoki. Ekoka. Bato bamona nabakisa un plus na vie ya Un plus na ndeni? Na vie ya musique na ye. Oso ozoseka no bavérité, bavérité bakali yoka koseka ngo bato bama koseka loka pede boye. Kasi bapede bavrai batuti. So baseka nde pamba bapede. Pamba. Bamakopa amwasi baseka. Eyebi siko plaisir na ngai eza ke omata avion kala, me wata mati oso avion jour etikali image moko inoubliable na vie na yo. Ouais, en tout cas ça va, eza pena bien. Elo nasepeli kaka Katanga mobimba, album awata ebeta partout. Elo nasepeli, wata azoyemba concert, bato bayebi banzembo. Eloko esalaka artiste yango wana. Et puis concert en fait cher. Concert 100 $. Oh. Yebetaka ba 100. Bakota ye mpe. Ayaya, yaya, yo moni yango ya baimage te. Bato ple bongo. Babila Katanga baolelaka Kachuva zala. Eh, Kachuva okeke Katanga Moswahili. Bongo nga. Yo batuni yo partout ah. Oh. Batuni yo partout. Na Katanga? Batuni yo partout. Ah. Siko wata posto eza ndenge nini to comprendre omoni yo ozongi. Likasi. Boyo kimini. Okimi. Okimeli nini? Oh. Tomoni bato baoke likasi yo mbama okimi oye Kisasa. Boss ye mama tindinga. Oh. Wata tindinga na sama mowa. Jogo mosala pe na wata. Et na mission de service. Ya la team wata. Na ye pe na awa. Mission de service. Oui, mission de service. Ah. Njogo bongi eh. Wata bongisi fi na yo. Eh. Wata bongisi fi na naza na wata na nga. Bokofi. Naza na kofi naza na wata. Oh, ezalaka te. Ezalaka ekomi. Moko. Nasala so moko. Ekomi. E nasala so moko. Natika kofi na nga na nani? Natika wata wapi? Bongo nga nasalaka mpe na wata na kofi. Na yo moko. Na nga moko mpe. Osala na wata na wata na kofi. Bongo chanteuse ya wata na Liz. Liz. Nga sikoyo naosepela Jack Love mikolo oyo. Jack Love suka. Sikoyo Liz sikoyo différence ezali na Jack Love. Danseuse chanteuse. Ah! Double face. Double fonction. Te. Jack Love mpe abinaka. Te Jack Love abina bien. Abinaka. Mais a danseuse ta chanteuse kaka. Alande eloko ba Cindy Cindy. Eloko nde Cindy. Est-ce que Cindy a danseuse? Ata abinaka na ye. Mais niveau ba danseuse te ba danseuse babina koleka Cindy. Okosi. Ba danseuse babina koleka Cindy. Wana mosala na bango. Mosala na bango. Danseuse akoyema mokolo moko te koleka Cindy. Oh. Ba danseuse wana bavandana na quartier latin. Nini? Sikoyo Jack Love donc amena chante. Azoyemba lokola basindi, aolanda lokola basindi. Jack Love. Olanda lokola lokola nani? Nde totikala prêtresse na mama mama yemba Cindy. Bo mama Mbila. Mama Mbila aza na ye. Bo mama Chala. Ma Chala mwana. Oh finga. Oh. Na finga na ye. Ah te okotela ye. Nakotelaka ye. Ah bakali. Bakano atyela mwa mpanga makasi. Mamo national. Utafinga ye mwana mwa Chala kenda Turquie pota Turquie. Mutu afinga ye nani? Aniat. Ania star. Mais ndenge mikolo abimisa so bapla te. Eza mpe age ti. La biso akata na ye. Akata na ndeni Koffi ko 65 ati lelo ayembaka bien. Koffi aza incomparable. Incomparable nde. Koffi aza incomparable. Bato wana kwa obimana. Alors Njoga tomoni ozongi Kisasa, programme eza ndenge nini parce que ozo travailler na deux orchestres. Lobi nakota studio mpo nasala mixage ya nzembo na ngai ya Tosi wapi bana ya Jeannette Sati. Ah, ok. Nyonso basala ba mixage mastering. Mwa makambo nyonso ezangaki tozobakisa na esila te. Après ti dimanche naosala clip. Jeannette Sati ayebi ti basala clip. Yango lelo na bimisi chanteur na nga oyo bato mosusu oyo bamonaki trop na nga te Dibala. Nabimisi ye lelo. Oh, chanteur. Aolala senga. Okopesa ye wata te. Hein? Pesa ye wata ko. Ye wata na ba chanteur ya kitoko ebele. Nga na kozwa mosusu ya boye wana. Nga kaka mite naobana ba rep naoba makambo na nga mpe. Toana kwa. Okota studio, okota studio mpo na chanson na yo et puis nzembo ya dia ya Jazola ndenge nini? Toleka abili. Alors sur ce, on va écouter la chanson de Jean Zola ensemble avec Isidora, leader américain de la nation Tonton Manamanga, Pichu Boss Lady la française, Franklin Massala, merci à toi, merci Junior Yombo ya Gisèle Zinda, champion Adol Mokonza la Rochelle, ya Willy Pensier les bailleurs des fonds, merci Noche, congolais français américain, triple nationalité, Noche, congolais français américain, triple nationalité, merci Nixon Boutique, la bière de Lix, Foule Lukisu, Chinois Noir, Dani Chandou, Chinois Congolais, Dani Chandou, Didier Boutu, Obi et les mineurs. Toyoka Chanana. Njoka Toyoka Nan Chaya, Jean Zola. Ah, Pati Boma, Patricia Massamba, ya Jean Zola, Amunange comme divisé, espoir nange comme s'envoler. Odose na ba plaisir na ba kale sentiment na nga Nzambe isowa ye bilengi na nga Patricia Massamba ya Jean Zola Nzambe amour na nge komi divise non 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 espoir na nge komi s'envoler Odose na ba plaisir na ba kale sentiment na nga Gaita Sanduku mobali kitoko e Gaita Sanduku soki azotambola mabele eza koningana Gaita e, e. Motema malamu alingaka moto te alela ya Gaita Sanduku e Gaita. Mauvais Gaïta elengi. Mauvais Gaïta le bogare. Akabatala te garçon propre. Movie. Natali namoni te oyo akokani. Lelo nakutani na Gaïta Sandukwe. Mobali mbiji, mobali pembe, nasepeli. Hey, hey. Merci beaucoup. Là, c'était vraiment l'improvisation pour faire plaisir à Gaëta Sandoukou, Made in Paris, na kati ya mabele, mwana komi na kini ya solo centre-ville. Alors njora tozo mata na to novanda parce que to sepela to mona okala, oti poto Lubumbashi, to clôturer na yo. En tout cas, merci na bato tu balingaka Wata, vraiment bino moko tembesili. Bomoni bino moko mi ange na kati ya Katanga, niveau ebetami. Succès fou. Niveau bato basepeli nango. Bato to Katanga jambo bayambi nga kitoko, tozongi très bien. Vraiment nga nazo sala na mosala awa na Kin ya la team Wata na mosala na ngai. Okomi na grade nini kuna? Nga nalaka nga. Oyo bamotindo boye bachali baza badadi mula bazali. Chali eza CG na biso Bogar. CG secrétaire Chali. Dadi Mula directeur marketing. Dadi Mula wana chef na nga. Bongo yo. Nga nalaka nga. Yo na nde. Nga nalaka nga. Yo. Leader américain. Bona okeza bato ki leader eza. Okesa bato okesa na nga. Okesa na nga bato. Ebi Wata nde abeni producteur ana boye. Te producteur te moto wana boye azokambela mbongo ba 20 dollars 20 dollars. Bo mbongo nde ba 20. Ezalaki ba 100 dollars. Ba 100 nde ba combien boye? Eza ebele. Yo nde oyeba okoya pe na équivalence ba combien? Bon baloba. Balobaka bo 3000 dollars olobi. Esili kuna Katanga. Ebi na oyoki loka mawa nde batapote baotindelo te mikolo osana na 3000 na yo. Batindela nga te ndeni. Babakisaka kaka te. Batindela bawata te. Batindela bafali te bakofi te. Baministre ko bana baza bambongo. Bana posa mbongo. Baya Jean Ketalof bakotinda. Ma grande sœur chérie. Azoya. Bodore Mayani. Ya Willy Bonja. Aza très bien tosolaki. Biso. Dora Umela. Dora Umela. Ya Jean Ketalof azoya mwasa mokonzi kwa. Mama ni mama. Azoya mobali na bengi tie lisusu. Ebi ntango ke poto Lubumbashi Teams Kabengela oseka ngai yo okete batiki yo. Ve James aseki yo. Aseki nga. Ya patron ya kotino France. Oh. Ya kotufutela pe biya arena. Kofi azolo visa. Biya arena. James Kabengela. Eh Kofi mwa baiki ya omema nga. Yo ozela biso se toye après tokende Afrique. Kosimba nini? Eh yo koko Kofi akolinga makasi. Vraiment. Kofi amolinga akoleka yo. Nayebi. Oh. Nga kipana te bien lokwa. Sila swala bien. Alingi makasi. Okomobotola ye mwa affection mwa azalaka nango epa na nga. Ekomoka epa na yo. Tozela so toke arena yo ozela biso so toye toke na Afrique. Eh? Concert le 25 ou le 24? Le 24. Concert ya Wata. Le Parc des Princes. Parc des Princes. Parc des Princes. Yo bongo sala kuna. Yo bongo sala kuna. Kuna bakale boto za biso. Abisa affiche musu. Affiche yango. Tozomona te. Oh longwa. Ii. Se Wata umela. Oh zongisa. Zongisa te zela awa. Wa sa likolo. Oh kota wana. Kachuba pe amosala pa Wata. Sosaka déjà wana. Isaac Parker, Fondation Isaac Parker. Abiso so affiche. Ya Willy Pensiene champion Adol. Dede Lukasi Kasmani ya Jamal Mukuna. Papa social bientôt toningisa mokili na ya Jamal Mukuna. Ya Gauthier Mascotte ingénieur de banque, maman Emeline Nzemba ya tous pepele ya Mbetolo. Merci à vous. Merci champion Adol Mokonza la Rochelle. Merci ya Marie-Hélène Linongi maman patronne ya MHLMB. Ya Marie-Hélène Linongi maman. Merci ya Marie-Hélène Linongi. Nani? Concert le Ngam nako na programme miso. Programme Wata. Tenez exiger relax concert de revoir. Héritier Wata Jojo Production. Jojo Produit na Parc des Princes. Na Parc des Basimba. Mais nzoko loba français pe bio tanga yango bien. Tika na fana pardon ba fini soto tanga te. Mwana mwasi mo yana so tika so na mukito mais to manga pardon. Tika to vanda pardon. Eh eh eh. Oh yana na misa tikela bino wana. Eh pardon eh to vanda pardon. Eh ngi to. Mwana mwasi atoko fula ke lisusu te. Tika to sama mso. Omonte asila. To sama mso. Mais yo ba critique ba bige non yo osengi Hans Luzolo pardon mozo finga camarade na ye la duchesse. Ngai nde navandi ala Asa aza master mambo elekaki tobongisi baoyo bazoloba wana nanu babebana bamasama te babongisi oyo to botie bacommentaire wana. La duchesse aza mwana mabe. La duchesse aza motema mabe. Comment yo ata bato basaka ba masakela na bango. Bolingo ekipaka te. Makwa alaka na Brigitte. Mwana moko mpe moke boye monsieur loka boye ba 32 ans boye. Akozwa mpe mama oyo awa aza théâtre abala te. Soki aleki ne petit eza normal. Eza love. Bonjour. Love eza ekipaka te. Yo ke il faut condamner la duchesse. Aloba mabe. Bosoto elekaka na théâtre nde balalanaka nde basalanaka. Baterme ya boye ya mabe. Ya boye mabe boye bokota duchesse koma. Aloba mabe. Mais saisa ya koteli ye. Bikotela mwanza basalisa. Bikotela mwanza. Bikotela mwanza. Boso bayi bapanza bango to basalisa ba kuna somo. Te bango te. Ah bango to balalana. Baza ba marié. Balalana. Balalana nde. Sai sai la duchesse ba sauter Bible so balala comédienne te. So balala comédienne te. Ba jurer devant la Bible. So balala sai sai na la duchesse so balala comédienne te. Boni boye ko mbala mingi balalana. Batikaka loka eza omoni hein. Tokokana ko. Tokokana ko. Lipasa na yo mpenza. Nzoka ya mapasa boye. Ozwanga. Lipasa na yo azwa yo. Yo na ye. Yo ya ya. Oyo lipasa na yo. Bayebisanga oh oza ndeko ya kisi nzola na bino. Non pourquoi kokana? Oyebi lelo na bino na lunette otalaka. Te tokokana. Non non non, c'est bon. Merci beaucoup. Merci vraiment très gentil. Tozali ensemble. Toza direct. Esimba te. Ok, merci beaucoup. Kisi Nzora, obi ke non saisa ya sa mutu na yo bayamba losombo bato na yo mais esali bien makambo tosalaka kuna nga mpe nayebi wana koloba yango te yo bosala yango makambo elekaka na miziki nayebi nga nasaka théâtre oyebi nga nasala théâtre makasi bango to bayeba yo osalaka nyonso nga asalaka nyonso makambo esamaka na miziki bale ndo obetaka te nga nabetaka bale danse makambo esamaka na miziki nde tosalanaka na koloba yango te nde bosalanaka te parce que eza bato balingaka moto mosusu aza na ayene kaka na mouvement alingi ne Alain Mpela ana ye danseuse alingi na ye yasa michitu ndenge ezalaka alingi ne mpe yo moto mosusu mpe danseuse mpe mona ti ayaka wana orchestre wana ayelaka nde kaka président ou ayela mpe yo naka mutu makambo eleka kwe tokolobaka yango te tokoloba yango te tosiba omoni tosaka makambo wana nde tosaka makambo na so wana eza bato basala mama sante yo basala yango ya bato basala balove na bango moto soki olinga ane comédien akakani kamaka ne sundiata e yasu nakokufa akufa ndenge sundiata yasu akaka yasu moto so aza mwa mobali akakani ya de jusqu'au la duchesse po yake olobaki nde baza na no balobaka te la duchesse et puis baterme yango mpe ya bien te topusana boye nanu mutuka neleka terme yango mpe ya bien te ono balalanaka ezosone bien eboso ya lala te la duchesse asiba kuna te afestation ya merci ya lala te la duchesse mokomo asiba te comédienne te tona TV kata yango mpe yo mpe ya bakanda ti bakataka kata sokati te yo sokati te ngai nalobi na kanda na kanda nakanda nde akokoma de rafinga kofili bola amani ala bisu kanda ebima kaka te eyokana monde entier ya bakanda ko cameraman nde fala kata fala kata cameraman longola okopana la duchesse yebisanga kisi nzora olala comédienne te yo mpena yo na saisa azokote mpo boyebani po yo mpe oyebi bango bien toyebani boyebani ko osala théâtre ti sasa inaloba oloba nini yango sasa inaloba oloba nini makambo braza loba oh sasa olandanga kisi mama braza oyebi lisolo asala nini na braza oyebi lisolo braza oboma libala na ye oyebi lisolo braza asala nini oyebi lisolo braza yanga na ye oh merci beaucoup ya ye na ye tosuki wana tomati merci Steve Labe tolo continuer toujours kosola kachuva kachuva ya bino mibale saisai ya mutu te saisai yo na ye nalobi kaka saisai oyo alinga yo boye naloba makambo ezalaka na brasa nga na yo au nom de Dieu akosala te alinga yo naloba mwa katu lelo bakunda papa Mosengo na Rome bakunya na Rome na Vatican na Vatican yango nazoloba saisai nga na yo na braza oyebi yo na braza yo na ye mobali yo mobali ye mobali ayebi nga na ye na braza poso ntango nakoloba makambo awa eza babombe totika otiki bongo natiki saisai kokota duchesse te alobi mabe alinga panza bakope na biso esali mabe a mokolo il faut. Mwa motu esala makambo so esalaka, balobaka te. Neti nga na oloba na ngai ke sasa ayebi na oloba te, sasa ayebi na oloba te, na oloba te, balobaka te. Koloba na yo te. Balobaka te. Koloba te, babombaka. Babombaka. Kasi so afundi yo na nakotela yo. Merci beaucoup. Merci. Alors, fidèles internautes, Kachuva, on a quelques salutations, bato bato partout dans le monde, quelques deux seulement. Non, tira. Na osimbaka bolinga Siza Sukama, puissance ya mikili, comme d'habitude, hein, Siza Sukama, Jimmy Watula, Jimmy Watula, ce qui est vraiment très important na vie ya Jimmy Watula, très important na vie ya mutu. Koko Katumba, Koko Katumba, bambota trop. Merci. Kobota mpe ya Gabi Abelo, bambote. Christophe Mulapi, motema ya Anjoli Kinda, la plus belle femme du monde, tozalaka na yo. Merci beaucoup. Papouche Omokoko la merveille, ve nanga Minos de Paris, bambote ya trop. Napesi bambote lisusu na ve na ngai Dikando Maboko Banki, bambote ya trop vraiment na suki wana. Merci beaucoup. Ouais, ve nanga P plus Alain Piton Selenge Zala, hein, donc wana ve nanga kati franc shooting na Paris, donc on est ensemble, hein, Jean Siluka, garçon capable de Paris, donc mambo eza, donc Mami Frédéric Ngoyi, ma mère. Merci Dibala et puis de Blaiso Bankunga, vice-président, monde ezotala yo, quelques salutations seulement. Ouais, nga nazalaki te, yo moko oyebi koyaka yango oyo nakuti mpe en pleine mission et puis ya suka. Mama Bita Kisombe, ve nanga champion Caps Kapangala, donc bambota trop na vie Robi Vwemba, display en couleur ya Jeanne Kieta Love, Gisèle Tati. Merci. Mère double Mireille Chuba, naza na bato merci te, nayika sikoyo naya te, bambote na bato. Te, respect na vice-président, eh. En tout cas Mais respect. nyonso tovanda tobetani masolo. Merci beaucoup. So na bino bana loba wa bato baleki mwa trop quoi. Merci, merci, Eh, Monunu merci. Momboti ya Monunu Momboti. Alain Mokemo. Alain Mokemo. Obwakaka ye te ya. Monunu Momboti. Ah. Merci beaucoup. Oyo yango eza kaka le 24 au juillet, bot patron Watanabe, batoto wa Katanga iko nafanya concert au revoir. Bien. Vraiment tunasema tu asante sana batu yote balipokea Héritier Watanabe, batu yote banapokea vraiment la team Wata ensemble na Kisi Nzora, Prince Bakali na sie tuko natumika hapa, bureau na biso mpe tikala na ba Prince Bakali. Totikala totikali mpona boulot kobunda. toujours. Ça veut dire bao baza kuna bazobunda, biso mpe Baza ya totikala. biso tozonga. Boss ya koloba kutu eza te. Boss Wata, vraiment félicitation ndenge olongoli vraiment stress na mito ya bana Katanga, olongoli bapense nyonso ezalaki ya mabe. Bientôt Cologie tombé. Kolezwi tombe vraiment, bato bazoke, délégation ezokende lisusu. Biso tozonga. Biso Aya tozozonga oswa parce que biso. Le 24 eza clôture, eza le 23, le 24 ya obetaka deux fois, deux fois, ndenge abeti le 17, abeti mpe le 18. Très bien. Vraiment batoto yote ya Katanga muze déjà babillet pas fiko tu ku 20 $, ku 20 $ ya bourre et tout, 20 $ ya pamboka elongola concert, no stress. Merci. Concert no stress, Héritier Watanabe, maître lourd na Paris déjà azokita mpe Luchi Cédric Mandembo, merci vraiment, bozala mpe wana. Merci Kachufa, merci infiniment Dédé Lucas Cash, Odile Makwakwa. Odile Makwakwa pe, azokita ndeto nango. Merci beaucoup. Merci également Yaouli Pensene, champion Adol Moko de la Rochelle. Merci infiniment. Ya Jamal Mukuna, papa social, papa confort, made in London. Maman Emeline Zebe à tous Pepele Mbetolo. Merci à vous Teams Kabengele, avenue numéro 2 immeubles Nixon Boutique, la bière de luxe, la grande moisson. Foule Lukisu chinois noir, mais c'est le président Dani Chandou chinois congolais. Merci à toi Dani Chandou chinois congolais. Boni boni basango ya Jean-Paul Welly de London, ya Madame Merveline, Maman na Kenaya, Didier Bouchu Obi et les mineurs Noko ya moto. Keba. Didier Bouchu Obi et les mineurs Noko ya moto. Merci à toi. Merci infiniment à tous ceux qui m'ont suivi pendant cette belle émission du début jusqu'à la fin. Merci, c'était Kissinger, leader américain, parce que azalaki na poto ya Lubumbashi, ayede ya Queen. Nde bomoni amemenga veste. Auti poto, mutu auti poto ya na biloko amemenga veste oyo. Merci à vous. Je vous retrouve dans un autre prochain numéro avec le même plaisir sur cliba.com. Merci de la nation, Mangaya Pichu Boss Lady Franklin Marcel au prochain numéro. Merci Steve Labé. Bye bye. Merci.